Voilà. Oh yaya, Nzambe asalela biso lelo, Nzambe lelo lelo, Nzambe asalela Betty Masengu lelo lelo. Nzambe asalelaka ba téléspectateurs na nga oyo balingaka Betty Masengu lelo lelo, mpo boza ebele ai bolanda biso. L'adorateur David Keto Losambo. Bonjour frère. Bonjour David, maman Betty, que Dieu vous bénisse. Papa. Amen. Nde nalingaka nanga mapamboli. La santé va bien par la grâce de Dieu. Merci papa, santé bien. Oui, par la grâce de Dieu. En tout cas, nasepeli suko yambo na émission. Oyo oza fidèle vraiment ya émission na biso chaque dimanche. Ouais, chaque dimanche toza na bino awa. Et puis namoni vraiment impact émission oyo. Donc efungoleli mpe frère David bapel baémission mpe komi ebele na bachaîne mosusu. En tout cas bravo. Bazo donc nzambe apambola ma chaîne oyo Biso TV Ndule. Merci. Nzambe mabi mosika. Amen. Chaîne oyo etalama monde entier, bapele ekota na nkombo na Yesu. Amen. La Bible dit: «Je suis le derrière de la parole de mes serviteurs pour accomplir.» Amen. Donc Nzambe azala na nsima maloba basali mpona kopambola. Merci. Donc na béni chaîne oyo. Amen. Toyambi yango na nkombo na Yesu. Toyambi mpe lipamboli na émission oyo avec Betty Masengu, mpo lipamboli ere ezwa déjà mokolo chaîne na biso, papa Mike. Amen. Mukadi. Papa Mike Mukadi, Nzambe eye eye ntina biso nyonso babeti Masengu. Ah te, just wonderful, c'est vraiment merveilleux. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Station na nzembo oyo, hein. Ah, merci. Namoni komo bato balingi nzembo yango na mwa temps mokie, surtout na ndenge promotion ezosalama mpe na bachaîne, surtout mpe na awa na Chez Biso TV, ndenge bato bayoki yango déjà, namoni bato bayambi yango bien. Une chanson très très vraiment bien et surtout banzembo, baparole oyo olobi na chanson wana. Donc nzembo Oyebaki besoin d'abord ya bachrétien? Non, que c'est lui qui donne l'inspiration. Nzambe so ainspiré yo, okuta mpe baka oyo baza na besoin ya, baza na babesoin moko boye. Nzambe asalela bango. Esenga message moko eza na nzembo. Bakuta mpe na message wana ecapte bango et puis bazwi miracle. Et puis nzembo oyo nakokende Matadi semaine prochaine, nakozala Matadi déjà. Moto ayoki yango, nasali prière na téléphone, babalobi mpona nzembo. Gloire à Dieu. Tant de témoignages. Vraiment. Donc à partir ya Matadi. Miracle. Ouais, nayebi nzembo na téléphone, moto alobaka te, ça fait 10 ans ou 15 ans comme ça. Toyebani te, nga nayembi kangamo na telefone: likambo nanga likambo te, soki alobi asala lelo, alobi aloba lelo, afongola lola ne losambo nabandaki akofanda, nalobi na telema, mokongo elembi, nafukami, mbunzu etuti bagenue, Nzamba lelo lelo, papa nga basangeli nga papa mbala moko na biloba Jésus, Jésus, Jésus. Donc tout le monde était étonné. Dans invitation mon marqué qui PC. Matadi semaine Gloire prochaine. À Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. En tout cas, to God be the glory, à Dieu soit la gloire. Komona nzembo ezobikisa bato. Nde balobaka: chanter, c'est prier deux C'est fois. prier deux fois. Nzambe azo accompagner yo mosali na Nzambe à travers mpe banzembo na yo, bato bazozwela yango ba miracle. Miracle, donc, En tout cas, c'est bien. Mais pourquoi bandeko ebele balobaka mingi ya basali na Nzambe, mingi oyo bayembaka bamusique chrétienne, ebele basimbi bafétiche, ebele bayembelaka bango Nzambe, mais na se babombi mo eloko moko boye wana na kati? Mpo nga nazomona yo ozoyemba, bamiracle ezosalema, sikoyo bao wana bakisi, pourquoi? Bon, la Bible dit: l'heure est venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Si tu adores en esprit, il y aura des miracles. Amen. Donc, soki obondela na molimo, miracle esalama. Donc Yesu aleki kisi. Kisi espiraka moto apesa yango, moto apesa eza motu, parce que moto asala eza Nzambe. Donc moto aza na tala nzembo ale moloto, banzembo wana ezalaka de génération en génération. Oyoki yango boye, ozosentir présence ya Saint Esprit. Expiraka te. Expiraka te, parce que ayembi yango ensemble na Saint Esprit. Amen. Donc kisi esilaka, tout est vanité. Et la Bible dit: Dieu fait toute bonne chose à son temps. Donc soki te nkuki oforce eloko te. Donc c'est ça kisi nayebisi bahomme de Dieu, bachantre, tout, kisi ya solo eza Jésus. Kisi ya solo eza Jésus: patience, persévérance, crainte de Dieu. Soki ozoyemba, oforce eloko te. Miracle esalama. C'est ça. Voilà. Mais oza makasi trop na adoration, hein? Na adoration, Nzambe asalanga mpe grâce, hein? Naza na tunique C'est vraiment ya une grâce. plusieurs couleurs. Nasakolaka mpe boye message. Naza mpe na grâce ya délivrance kosana te. Grâce, guérison, miracle, songe, bavision, nateyaka mpe par la grâce de Dieu. Donc naza na grâce wana. Donc nakomona makambo na oyo so makambo ezala boye, esalami mpe. Mais na kota koyemba, oyokaka plus bafrère nini? Et puis nzembo ntango ebimaki, basala nzembo ebele ya minene, bachantre bafélicitaki nga mpe bapesanga bafélicitation, bayimaki yango vraiment mingi. Et puis nayokaka mingi bango te, bayembaka bien. Bango baza ebele. Nalingaka mingi sikoyo nde Moïse Matuta. Ouais, Moïse Matuta. Papa Moïse Matuta. Idole. Tozwa mwa eloko moko, aza idole na yo? Ouais. Ok, c'est bien. Tozwa mwa eloko moko boye ya papa Moïse Matuta. Topesi ba bon dimanche là où il est. Natiela yo motema, nazwa eloko. Ah, nzembo oyo, eh. Ah, te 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 te, pesanga mposa kolela. Place ayembabi Nzambe oyo akomiselanga na suka e oyo nabandaki, nalembani na kati. Nzambe oyo amemelanga mosika e oyo nalembani na ebandeli yaya e. Bonzambe bongi na yo moyengebene, ozwa nkembo uta bomwana. Ntango yango oyo obongolaki nano vino te, ntango yango oyo osekwisaki Lazalo te, soki mpe osaleli nga bikamwa, atoboyi naloba, motema ezoboya. Soki nalobi nabomba motema moto, sukasuka natatola mpo nazwa kimia e. Yaya na nga, oh wow, c'est génial. Donc, Moïse Matuta, vraiment. Que Dieu le bénisse là. Merci où il est. beaucoup. Napesi ye mbote place azali. Donc nayokaki trop, aza nazolela. Ok, mais c'est comme si boza mpe bavoix moko, hein, bokende ba deuxième voix. Donc nga asalaka bavoix presque moi mingi par la grâce de Dieu. Nasalaka alto, soprano, texte. Par la grâce, nasala mo bavoix ebele par la grâce de Dieu. Un moko mati. Na mati, nakosa mpe ya c, nakosa mpe texte, nakosa mpe alto, soprano. Donc par la grâce de Dieu, première voix, ténor, par la grâce de Dieu. Voilà, musique yango leka na ina mpo biso bana ina ye mo mpe tozalaka fiere monga naleka nanga na ina. Betty Masengu, la journaliste internationale, mais elle va bien formée na ina. Donc une animatrice culturelle formée à l'INA depuis 2009. Nazwa mpenza diplôme na nga na université, mais bien que mosala oyo eza dans le sang, mais natangeli yango mpe classe. Koloba eza nango dans le sang, hein? Mais natangeli classe. Sikoyo yo mpe musique, c'est dans le sang, mais oleki mpe kuna na ina. Non, ebanda na chorale. Biso eza dans famille. Petit frère na Gloire Mondo, l'artiste batteur. Voilà, tokozwa ye bientôt. Donc bino ba famille mpenza, donc musique na makila. Ntango azobeta na bomwana, nga nazoyemba. Et puis na cousine nanga Sandra Buka Makeka, ye bayembaka. Voilà, prochainement tokozwa ye na plateau. Nakozwa bino en famille. Ba joyeux anniversaire na ye. Famille mobimba ekozala bien. Mais eza na eloko moko, moto na Nzambe, adorateur David Keto Losambo, bandeko ebele oyo baolanda biso balobi nde bobetaka musique chrétienne mingi ya baartiste musicien, okomona azoyemba nzembu, mais nzembo yango wana ezokende ndenge moko na nzembo moko musicien profane ayembaki. Même badanse na bino, omona danse moko JB Mpiana abetaki boye, omona mpe frère moko boye koto to pasteur moko boye na nzembo na ye mpe bapasteur mpe bakoma koyemba, ye mpe ayembaki ka danse wana, abinaki mpe ka danse wana boye. Donc différence ezozala nini entre la musique chrétienne et la musique Musique eza moko, musique eza moko, mais ba message eza différent. Rythme moko, makosa, salsa, agwaya. Sikoyo message eza différent. Moto so aye na message na ya bolingo, moto so ayembeli Nzambe. Sikoyo musique ezaka moko, même drum, même guitare, même clavier, mais sikoyo message yango esalaka bokeseni ezala. Voilà, donc yo ozoyembela Nzambe, bango bazoyembela bolingo, bazoyembela mwasi. C'est ça. Donc voilà, mais badanse mpe ateki nango ndenge moko mabe te, hein? Donc koimite danse oyo eza ya mokili, mabe. Nzambe so apesi yo likabo ya kobina, ya koyemba, akopesi inspiration ya kocréer badanse. Donc nde tomonaka même musicien moko abineli danse ya JB Mpiana to ya Werrason, mabe bongo? Donc danse mpe ezali na molimo, faut bina na molimo. La Bible dit: Dieu siège au milieu de louanges et l'adoration. Na molimo, c'est important, mais na mosuni nde mabe. Il faut bina na molimo parce que louange. Eannosaka oyo Nzambe asali, ozokumisa oyo Nzambe asali. Adoration eza koloba oyo azali. Ok, c'est bien répondu, c'est bien dit. Alors Nzambe ya lelo. Nzambe ya lelo. Wow. Donc kala te vraiment nakozonga suka, topréparé concert vraiment ya monene. Concert, tokokoma place wana, mais ngai naolinga nani sortie officielle ya, bien que eza déjà na YouTube, mais ndenge bato balingaka mpo basomba yango, moto na moto azala nango, donc bakosala ndeni? Bon, eza na YouTube, babeti kaka. Possibilité ya kosomba yango eza nde ezaka bato batélécharge. Batélécharge na YouTube. So babeti kaka David Keto Losambo. Bakotélécharge, bapartage, bazwa yango, donc eza na YouTube nyonso. D'accord. Alors baconcert nde etikali biso awa. Sortie officielle bientôt, nakopesa, nakoya mpona kopesa date na bafiche. Nzambe aosunga, toza mposa basoutien vraiment, baproducteur. Surtout ça. Surtout wana eza important. Et puis nzembo ngambo nasali, nazali producteur na mbongo nanga moko, ti nakomi na niveau producteur, malgré naza na manager. Ngambo producteur, nake studio, baaffiche, makambo nyonso, bamontage yo, par la grâce de Dieu. Voilà, mposa baproducteur, manager aza déjà. Bakotia mpenza mbongo na bango. Mbongo na bango, afin que tomona baconcert, nzembo ekota jusqu'aux extrémités de la terre, si na bafin fond na bavillage wana bayoka yango. Bakosala ndenge nini? Toza mposa na bango. Numéro? Numéro na ngai 089 49 94 322. 089 49 94 322. C'est mon numéro WhatsApp. So bobenga, bozwanga chaque jour. Voilà, pour la meilleure audition, babi obandela numéro. 089 49 94 322, c'est mon numéro WhatsApp. Merci beaucoup. Alors pour finir, bandeko nyonso balandi biso, bana na Nzambe, baretenir nini na passage na émission ya lelo? Je sais très bien que dimanche prochain tokozala nao après voyage na yo, tokozala nao na émission et oyebisi bango nini? Donc, quelques dédicaces aussi rapidement. Nayebisi bango bas'abonner na chaîne na nga, bos'abonner, bopartage, boyoka yango, boyoka vraiment nzembo oyo na molimo. Y aura des témoignages. Bobenga na téléphone, boyoka yango vraiment. Boyoka yango, yoka yango trois fois, quatre fois, tindela bato, partager lien. Y aura des thèmes, nzembo epesi na bavisa. Amen. Na TikTok ezalaki na succès makasi, basali bachallenge nango, bato baobenga, moto azwaka visa, azwi visa mpo na challenge wana. Donc sala challenge na TikTok, boyemba yango, bosala bachallenge na kopambola bino. Amen. Et puis dédicace nga eza, napesi mbote na mama Lili Mayamba, la prophétesse. Napesi mbote na manager na nga Jefte Luzito na Liège, na Samantha Kulu. Napesi mbote na Divine Waki na Pointe Noire. Napesi mbote na famille Keto, famille Ngamuna. E napesi susu mbote na mama Gisèle na Rigini, Gisèle Bompate. C'est un peu ça. Voilà. Merci beaucoup, moto na Nzambe, l'adorateur David Ketolo Sambo. En tout cas, merci pour votre passage dans cette émission et surtout, bandeko bo soutenir mosali na Nzambe. Aza vraiment na likabo wana, na loyembo, ba miracle ezosalema, aza na don ya délivrance, ya guérison. Alors nzembo wana, soki bozoyoka yango, bino oyoki batémoignage, yo mpe ozala témoignage. Déjà merci. Apesi numéro na ye, so bolingi, so bozwa yango, bokomeli nga na numéro eza affiché wana, eza numéro na nga. Anytime I'm free, donc je suis disponible na numéro wana na WhatsApp, na otindelo numéro ya moto na Nzambe. Alors baconcert bientôt, akopesa biso date soki akomi déjà prêt mpona baconcert, mais aza prêt. Donc soki concert wana ekomi prêt, nde akoya susu kaka na émission mpona koyebisa bino. Voilà, merci. Je vous propose le concert de Papa Jefté Pacifique, déjà l'album Nga Naza Okapi pour bientôt sur le marché des disques et surtout bo télécharger pe banzembo na ye na Jefté Pacifique officiel. Alors déjà nous recevons aussi le frère Gloire Mondo, l'artiste drummer batteur. Tozana une émission na biso. Alors c'est parti avec le concert de Papa Jefté Pacifique. Merci beaucoup. Let's go now. Play. Il est merveilleux, c'est Jésus. Le Dieu qui a effacé. Nzambe a effacé ba acte oyo ba ordonnance bana condamner vie na yo, bien aimé. Mutu moko tasambisa yo susu. Yes. Aza malamu mingi. Lelo eza jour asuka. Lelo eza jour toobima. Tosi tobimaki déjà. Lelo eza kaka célébration ya pamba, ndenge tokocélébre boye, kokende na yo oke déjà. Tokozela kaka ba témoignage parce que toyebi ke Nzambe pasteur Olivier après campagne oyo jour asuka après ba semaine elandaka ezala ba semaine ya témoignage. Nayebi ke yo oza le prochain sur la liste ya témoignage. Alléluia. Nani akotémoigner pepa? Gloire au Seigneur. Ah, ba témoignage kala mingi te tokoyoka ba témoignage. Aza Nzambe. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia. Son. Alléluia. Yes. Alléluia. Oh yes. Il est merveilleux, c'est Dieu. Alléluia. Il est merveilleux. Alléluia. Son plan est merveilleux au projet de bonheur. Jésus a tout. Ok. Musique ya likambo po yango nayebisaka jour wana émission tokoleka musique sans polémique ya musique te. Ok. Oui. Musique ezwa base na polémique. Polémique ti na musique chrétienne. Ekipaka te ya musique oyo to so tolongoli ke christianisme eza musique. Ok. Musique nyonso eza bongo. Voilà. Oui. Nazwa mwa eloko yango nanu onga nalingaka mingi mingi ndule ndule nasepe makasi lelo namoni mpenza frère Gloire ayeli biso instrument na ye ya mosala tozwa yango nanu en pleine émission po bato mosusu balobi peut-être kuna po bainstrument ezalaki nde obanda obeta beta. Musique po baconfirme oza drummer, beta na baninga nyonso complet. Soki obeta yo moko toyeba te wana obeta selo yo. Beta sikoyo nde moto oyemba yo beta. Voilà. Eloko ya pasi yango wana. Ok. Voilà. Beti nga mingi mingi nalingaka mingi ba makosa. Makosa. Beti bon ya vie na nga Michel Bakenda. Makosa eza stylo Michel Bakenda moto arenise makosa na Congo. Ah bon? Donc so toyebi na makosa style. Donc style oyo Michel Bakenda nde. Donc so toyebi toya na musique na biso ya Congo c'est Michel. Voilà kutu tembeza yango kutu te. Voilà. Donc, sikoyo wana rythme yana nini? Rythme yana sikoyo ekende biso adoration, louange, seben. Louange, au moins nzembo. Louange, hein? Eh. D'accord, attends. Mpo na yemba na nga te. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, on linga siko prochainement, hein, oza awa. Ndeti masange bende balona bwaka wa biso Michel. Olinga ne okima émission. Hein frère Ebende, ezaka nini ozokima émission? Michel ayemba espace. Donc topesa mbote fois Jonathan Ebende. Donc fa yaka ye moko yokoto. Hein? Ye azobwaka esalaka bien. Ya fandi na vie na biso trop Michel Bakenda. Ok. Ah puis na petit Michel Bakenda. Voilà. Donc ye abwaka ka Michel. Voilà. En tout cas, c'est bien comme ça. Alors, tozo ke na suka émission ngala olinga pona bandeko. Ndengo zana papa Jefté na kati ya groupe na ye, surtout bo préparer album ngana za Okapi. Style nini obeti penza bien na kati ya album wana ngana za Okapi. Na kati ya album ngana za Okapi. Tobeti nzembo euti obima Yahweh kiti. Oyebi ke ba mélodie bien za na kati ya album wana. Oui. Oui. Yahweh kiti sa kembo. Wana eza adoration. Toza na bosolo na kotatola ete azali. Voilà. Azali awa. Toza pe na chandelier, yango wana Toza na image, chandelier, papa Guy Mute oui. bazo illustrer. Toza na chandelier. Pona bandeko ba Hollande biso, voilà. Bon, na kati ya album wana tobeti 3 louanges donc générique ya misatu. Oyo nyonso etikala na ba adoration, ayembi ba texte bien. Ok. Toza na ba chandelier, toza na ba pour me sauver. Oui. Pour me sauver, hein, hein, pour Pour me me sauver. sauver. Wow. Nga, Voilà bientôt, ils ont Lili, dit, mais oh, je t'aime, je t'aime. Jésus. Yeah, I love you, my nous, Jesus. I love you, Voilà. oh, Jésus. I love you, Omona my loba nzembo. Jesus. Eh, Je toza t'aime, na mon Jésus. Toza esu na Nzambe aza facile. Ok. Facile, Nzambe aza facile. Aza facile, Nzambe oyo. Wana siko eyebetama na nini? Na Voilà, au moins style na ucho Style beta nini? yango. Ok. Facile, Nzambe aza facile. Ok. Aza facile nzambe oyo. Donc makosa feeling yango wana tobeti na nzembo wana. Voilà, en tout cas merci beaucoup, bravo, bravo l'artiste. Namoni vraiment musala kitoko, Nzambe apambola bino bokende liboso, album oyo vraiment donc etambwisa biso monde entier. So na biso po Betty Masengu paza na kati wana. Po namoni musala kitoko tokende na suka. Dimanche prochain toza susu na bino. Alors pour la bandeko balandi yo ba retenir ni na passage non émission oyo, quelques dédicaces et puis numéro à contact pour la bandeko balinko soutenir bino surtout na musala kitoko bozo sala. Pona bato ba Hollande ngai donc page ya frère Jephté na YouTube so betikara Jephté Pacifique et Bima. Donc na carte déjà ya chaîne ya YouTube banzembo nyonso ezali. Bakota ba s'abonner dans na compte. Et puis ba télécharger banzembo oyo ezana banzembo bien ba adoration bien ko fana ndako oyo kango ndeti ba chandelier wana eza déjà disponible na YouTube. So ko to betika Jephté Pacifique. Au télécharger nzembo ou soit oki ata na Vidmat au télécharger pour ekota na galerie téléphone. Et puis na opesa mbote na maman Nola Chipamba. OK, maman Nola Chipamba. Donc, balobi Wow, bisous à vous maman sociale. Maman Nola Chipamba. La maman des 4 N. Vraiment. Maman, sociale. Non, oyebi ke libanga maman Nola. Fonga la quitter lango pe parler. Oui, ah, Fonga la quitter lango pe za parler. Moi ba bato bongo na Congo so bazali ata D. D de Bogi. Bato ba maman Nola Chipamba so bazali ata D na Congo mboke bongi. Malheureusement ça ka ye moko yango asali boko moko asumba ko toi qu'il doit simba bo. Vraiment. Donc so bazali mibale ba ke bo moko azongi bo. Vraiment. Mboke bongi. En tout cas kitoko makasi. Donc maman Nola azwi libanga na ye maman tozela contribution na fondation Betty Masengo pour na fourniture à orphelin. Taka ndere fa gloire akumisa maman Nola Chipamba na leli aïe. Donc tika nga pena kumisa ba ebanga lokwa ba maman France Musinibi biso à vous maman pour déjà et par contre na déjà ya qui ya ba orphelin. Bato wana baza bato Donc Nzamba pambola bato ya bongo vraiment. Merci beaucoup. Alors maman, oui, tokene mbangu rapidement. OK. Napesi mbote na grande sœur na nga Rodel Ofida. Pe na mobali na ye papa Tajo Fayayi mokonzi ya ba cercueil. So lingo somba cercueil. Yaka na lemba a kota GD Tajo Fayayi maison Tajo Fayayi eza na fondation Tajo dans somba cercueil na prix muke. Napesi mbote na vie na nga Seda Banganga na Rigini. Na bosante base ISC mobimba Giovanni Makabi, Marie-Grâce Mwamba, na bosante masa na ngai Bende Balona Jonathan. Voilà. Na Jordan Makobo, masa na ngai susu donc ba biso ye côté ya caméra, ye nde asimbi masolo. Frère Jordan, mais c'est l'English. Na pesi mbote na masa na ngai su Jonathan Tulanda. Na Aimable. OK, frère Aimable, bango nyonso. Na bosani te souhaiter pe joyeux anniversaire à ma grande sœur propre Sandra Bouka Makete. Donc dimanche je crois il y a une émission. Il y a pas fête anniversaire né lelo mutayemba escalier. Donc akoya vraiment ko lobela escalier on a yo mongo dimanche awa. Donc dimanche vraiment yo mongo zanga. En tout cas, aza la bienvenue. Merci beaucoup en tout cas, joyeux anniversaire à elle. Beaucoup de bonheur et beaucoup de bénédiction. Torosélé dimanche prochain pour la porte grandement ouverte pour tout le monde. Vous voulez passer à l'émission, veuillez me contacter au plus 243 89 95 32 048. C'est bien mentionné, c'est bien écrit là. Donc de l'autre côté là, na écran nabino soko komelingai torozoa programme roya émission. Vous apportez parole musicien, danseuse et puis pasteur. Donc Troyamba Bino, donc émission eza pona Bino. Déjà les dimanches prochains Trozala pena ba danseuse ya maison mère. Hein, donc on a yemoko maître Mao Majesta na muninga na nga wana ndeko na nga Tania la Rose. Donc patience et fouti ya kepoto eh. Donc Trozala na bango dimanche prochain. Alors toza pena ba invité mususu vraiment émission eza pona Bino. Donc merci pour la confiance soutenue. Donc merci aussi, nous sommes déjà à la fin. Alors big salutation, bon dimanche. Hein, donc na père Abapeti, le maître Dave Moubama, bisous à vous et bisous à mes enfants Joyce Davlin ainsi que Jafnat Panea et bisous également à ma maman chérie, maman Kati Bakissa, la fille de l'apôtre Léopold Mutombo Kalombo et puis à mon grand frère chéri Ben Dikapo, hein, donc l'ingénieur Ben Kabiena, Bambote Bele, place aux Abba, bon dimanche, na bana nyonso kuna, et champion Kayembe, noko abana na Dubaï, ainsi que Notre belle-sœur Francine Maboumbi depuis Matadi. En tout cas, salutations à vous. Et merci, nous sommes arrivés à la fin. Et salutations, c'est un non photo. Donc, merci aussi à l'ingénieur Guy Mouteba pour la réalisation de cette émission. Merci infiniment à notre boss, le président Papa Mike Moukadichik Monde, Motema ya Maman Lydie Moukadi, mère doublée. Donc, merci beaucoup à notre cordon, notre DT. Alors déjà, chers amis, on se retrouve pour un prochain numéro de cette émission, les dimanches prochains. Et la rediffusion de cette émission, c'est mercredi à partir de 12h. Alors, restez branchés sur notre chaîne chez Bisso Télévision, la meilleure chaîne du moment et la meilleure émission du moment chez Bisso Ndoulé, avec moi, Betty Massengou, la journaliste internationale, Bakisaka, la lumière de la presse congolaise. Je vous aime, mes amis. Au revoir, de gros bisous à tout le monde. La Fondation Betty Massengou, toujours. Voilà, bye. À plus. Près de toi, maman, je ne vis que le bonheur. Eza le même bonheur, neti na paradis. Jean-Jacques Moutouale, Laurent Lorenzo, Yoka Ferregola. Oh David Monso yeye Nakolanda fixe moto Nazamba na butu afuti nga mpona libela maboko na beta naza Kaki opesi ngai. Les gens qui veulent.